bato liboso basalaki examen po ate bakoma bagente torio bapapa kulutu bake kuvandisa bango na meza alukola bana classe. Bato balungui na epai ale examen d'état ntango alungu na mayombe aye kusala examen natala papa kulutu wapi na baninga mosusu tawo tozalaki kosala na l'état na direction générale du personnel nazalaki na maluba kuluba pamba te ba engagement ba mundele nyonso tunga bato nazala kusala mundele nyonso tu akulungwa na poto il faut aller kaka isika na ngai. Est-ce que beaucoup de magango ndi asie kwaki beaucoup de magayango kimangiso ye beaucoup de magayango tata lubiete abe sokota nanga yekoki joie miko nanga jungisi yango nanda ko nanga esika ngana butami to sala kindenge ya sengaki soko to sala kindenge mususu ndepasi banda na bomwana na ye papa esika yo achia kyango elembo yempe atara kulala mingi awa pepe moko kamata ya ndenge mususu bwaki ngana mabele na moni pe buntu moko kamata felongo lituni na yo oka kutuna sangwa ya papa ngana lubien kenda na yo tikila nga felo ibaki ndenge ni ndenge ngane kana kutuna de kamba papa na komi pe ale tren ya wana komi ndenge tokelaki na oyo ateibiso yezo abongwani ndenge mususu yezo asekui ye na puissance yonso tu pamba te baoyo bangalaki ete bon me asi akufi na ye esili ndenge asi akufi boye bien biso nde tosepeli pamba te asi akufi nsima na mikolo misatu asekui bango baokesango te asi asekui baoyo bazalaki kuna mpe basinziri basi bamonaki ete solo asi asekui bamemi sango na bakonzi aya solo moto analobaki ya solo asi alungu kulu badika mwadenga wana te soko bolubi bisu nde to baby tango alobaki kukunda ye balubi ete moto alobaki simana mikolo misato koseko attention simana koseko na yo soko bosali attention te makambo oyo bazalaki tango ezalaki vivant malamu oyo koleka botia basinziri ndenge bomwana kana filme soda musoda lobi mais quand même ya si akufi na ye ndenge nini lususu bokubanga mutasi akufika kate baoyo nyonso basepelaki baoyo nyonso tu bafundaka ye nsima na kusekwa na yibite soko bookaki bakenda kokanga ye lisusu bakangaka ye est-ce que baokaki sango te nde asi asekwi baokaki sango aza na Galilée azali paiboyo kasi moyen ezalaka te po te bakanga ye lisusu pamba te ayaki na puissance ndenge mosusu nakobusanaka te na 1951 ntango papa kufaki ya solo nzambe akosaka te bosi baokaki ndenge nini baoyo basoda bazalaki kuna lokola tata sakwa bango ndenge maluba apesaki nakanisi biso bantu tookaki akai na lowa est-ce que baokaki nde bakangaka ye lisusu est-ce que bokundimaka yango nde asekwaki bokundimaka yango kimbangiso ye bokundimaka yango bamama batata ndenge tokulubaka yango mbala na mbala muntu mwindo alongwa wapi mpana nini totikala bele boye
nzambe abongiseli biso makambo ebele kasi pasi taw tozala kosala na leta ndenge nalekaki mwa babiro ebele na direction générale du personnel nazalaki na maluba kuluba pamba te ba engagement ya ba mundele nyonso tunga mutu nazala kusala mundele nyonso tu akulungwana putu il faut aller kaka isika nangai na ci na biro nangai ale bande ko nangai pe ba laksi musala kasi pamba te tozala ki baumbu na sili silaka grade nangai na commis chef pamba te tangwana agent territorial pateli bosu basala ke examen pate ba kuma ba agent territorial ba papa kulutu tangu alungu na mayombe aye kusala examen natala papa kulutu wapi na baninga mususu bage kuvanda na mesa natala papa kulutu yoyo ake kuvanda na mesa mpate kuma kaka agent territorial bage kuvanda sabango na mesa alukula bana klasi batu balungu ine pai ale examen d'état malgré Mboula et Béli assis à Salaki. Quand ça depuis 1930, à Bimake Kalasi. Kasi aye ko sala examen na 53. Tangwa ngai na azali comme chef. Moyo ko kanere boso ezalité. Ba kupona tango ba agent territorial batu mwindo. Eseka otala gouverneur muntu mwindo. Administrateur de territoire muntu mwindo ho babenga mine ba commissaire de zone muntu mwindo kasi oleto za mwana likanisi mimi kama ngoma lungu wapi na 1944 awa na Brazzaville le gouverneur général Eboué yazalaki muntu mwindo yazalaki congolais te azalaki martiniquais alikuwa ni musika bat bombardier titre ya gouverneur général na Brazzaville wana tawo bamone ni muntu mwindo azala wana gouverneur général espoir yakinde ya solo avant l'indépendance to monaki be tatamoko ayaki awa ya muntu mwindo me azalaki ministre le ministre Konombo. Bien, tant que même que qu'on a au Massanef, beto que l'hôtel Moutoumouindo comme ministre. Mais les Cameroun, ils allaient à sur le Cameroun. Kasi, et c'est que le gouverneur général Ebou Yazalaki, Bakamati Mundere Azalaka a joué naïe. Mais commandement Yos Yazalaki Nanan. Commandement Yazalaki Nanan. En 1944, Batata, au moment, les Bokonjion, surtout, les Zana Mutumouino, Natala Mutamayimbi, a commis major. Mutumouino a commis major, ba capitaine Bazalier. Ba lieutenant colonel Bazalier, ba colonel Bazalier, ba général Bazalier, ba to mwindo. Na hivi nanote. Tomi lukanano tomi babisu zale banani. Na 1921 ba yemi Nzembo. Nzembo bango ba yibi. Mvwale yango babuka kiangwe. Kasi ye akambati yango ale atela masi yango lisusu ajungisi yango ndenge yango izalaki kasi tokuyiba kantina te lelo yezo asia sekui
yezo asi asekwi nzambe akosaka te yezo alubi ete boluka liboso bokontina likolo maso makupesama na bino lelo moto mwindu tokumi na basava ebele kasi basava na biso bakosala eloko te eloko nini zangi elamba yena alati fo mundela bongisela ngai baparasoleil botuti kuna bini nyonso tu mundela kama to yakene yango soko mundela yakene yango nde to lukini yanga to sali parasoleil eloko mususu zana biso eloko moko izana biso ekasi basava bazali te ekasi pwane to kobongisaka te baninga na ngai batata na ngai bamama na ngai tochia mulende toluka liboso bokonjena likolo victoire se yake na biso kasi biso moko tozala kolinga kasoko de kamunini ndenge na lubeka nguna matani mayo tata munene akumine mutu munene penza azala ko iba yango nanu te soko pasi na biso lunga kiwapi oyo ndiangenda oyo soko ezala ke ngai kaka ndena sina boma kiye kala na kulenga kayete iya azali escroc alubi makambi bele yempe muntu munene solo nzambe azali mpenza malamu alinga ka muntu soko boyete ndi mawa tango tozalaki na kananga mokolo papa kufaki na 17h na kama tevelo na ngai tekana na ngana kutuna naga tango susu na kumona moto kulungwa na Lubumbashi tango na Elizabethville pate na ngana kutuna nano soko papa azali malamu na kumi pamba tegar na la poste ezali sikamoko presque ebe na kumi na leke kaka poste na likolo na velo na moni mupepe moko kamata ya ndenge mususu bwaki ngana mabele na moni pe muntu moko kamata velo ngo lituni na yo oke kutuna sango ya papa ngana lubien kenda na yo tikila nga velo ibaki ndenge ni ndenge ale kana kutuna ni kamba papa na kumi pe ale tere ya wana kumi tango kumi ngape na kai tango na kai kaka tata wana Joseph ne na kuma wana oye kutuna sangwa papa soko okidi kamba kubanga na yote tere ya wana ikai ndenge nini batumi bali wana bayibila ketenga na kanila kidi kamba wana omuntu wana azala kinani batata na ba mama toke tisaka mutima tochia mutima na bisu kakate sono mutuana aluki kaka ngai ifona wokana kaka na batu soko na wokana na batu ilifu baka na kukange akukana na nkamba te tokuloka nzila mpo atena bomo kuna nzila pamba te za le fête la bango le 6 avril soko akulekawa ilfo toloka nzila ngai moya kuboma yiza litekasi binu bolo kaka nzila tata muntu munene batata na ba mama ezale ko sala bango mpasi na ntina nini ngana kundanga nda kwa mutu te kasi tata wana bengi nga scroll muntu munene tangu nakala okomana kwa msede zone ya muntu mwindu ve okomana pe assistant muntu mwindu azalite na lebi de susu ba papa kulutu ba ya ko sala examen batu ba diboso lero bako batu monene ndenge nalubi tata mayimbi major deka monene muntu mwindu tobongisa
nzambe akosa kate ngana ukana kana munda kwa mutu munene mutu andenge wanaka na nanda kuna hii mutu munene boy na kokota da yere ndenge nini mato munene boy kuna kokota nanda kuna yeye na kokota ndenge nini batatara ba mama to banga te nzambe akosa kate nzambe azana biso soko ye nzambe alubakete bakubomangana bunduki d'accord soko alubakete bakubomangana likonga obe bakututa ngai kubeta ngai te babomi ngai wana zalili kama na ye metata wana alubiete lokola kuleka na nkamba antuka na kupona batu nangai bagana kujila ina nzila pata bobo mai ba mama batata mpasi tikate yenzambe ndenge ilingi ye tikate salama me balinga na bangote bi sutu ibi malamu ndeta sito longaki balinga te bi sito longaki to tambola bele ndenge na lubagana binu to zala na bolingo makasi to zala batre mibeko to zala banu na misala pambate moto kusala sabiso zalite kasi bisu moko to misala saka to lubaka to ko sabino sonite to zala ko kanda kaka sinon batu minene wana bazal ko préparer de kamuna bango de kamote to pesa kaka maso na nzambe ndenge ilingi yetikate salama sinon o ilingi mutu eko bangisa kabiso mingi te yamaro ba mama batata to zala bandimia solo soko to zali bandimia solo to tambuli ndenge mibeko yango esengeli bisu ebe nakanisi tokolonga nganga nzame mususa yakai nakai kudubana mutuana ngai bato oyo pe ekoki kana kulubatuana balanda kanyangena bayana paina ngai bayana denguma na bisu balungwana kimbangisime balungwana denguma yango malamu de bayana paina bisu bakaimpia de binu bo kite mukojana binu bakanga kaye soko izala kingai mutamutu anaweza kuluba soko izala kingai nde akana kukufila kaka na baloko dibela pamba te mutu ana akasi mayete esikasika to oge samude ya jungi na kisasa episu to sepelaki nde basi bakangiye Mobutu apesi de sous 2 ans donc 7 ans kusala tangu wana tukusala moyen kusala basala na biso kasi sikatika walukola jungi moyen de sous te musala nini bango basala kanisa kaka sika wana lukola ye moyen de sous te to est-ce que yo monaki ya solo na monaki nek sasa kasi mutongo to wokindi basiba kangiye basiba ndete to mbona kiye penza mukolo wana yakidi kambu isana kisasa bisu perte kumi na bisu perte munene moya kusara de susu makambo na bisu ezalite kanisa ka sogoti kambo nini wana na kukanana ngai musika te lokola shete lobi to zala bandimi balinga te to kusala nini nkanda na bango ekuyaka kawana itali bango mukolo mususu o yaza kuluba boy alali na yempia kaka akeidi bela kasitotiki kaka tawakala yika kama wa tawakala yema wa pamba te azaleka mutu pamba te kono kuluba makama ndengo wana o talia kamati biloko ne ya meli alia lalim pongi
ukenda kukengelela ye wane ututa kango kasi fwana mawaya nzambe kakatika ye alala na ye oli yakenda na ye kakadibela kasite tikalala lobi pe alamuki edangenda ngondenge nini dikambote dikamana dikambe kuzala katango ni yangu tokukutana na balabala na biso akokenda wapi ye mutu mwindo udisuto akokenda wapi bapapa na bamama lokola lobi bakambo suto kusala kapasi bisu to sito longe banzembo na bisu isiye kututsa ka muziki na ngai isika wana bisu sito longe na bisu tikateza la bwana komenda tata mwana pe ni musantu amen.